Bonjour, bonsoir, ça dépend ya ero bokolanda biso na émission na biso ya découverte ndenge toloba rapé to mesana koloba kaka bobo santé na ko s'abonner et belé beaucoup plus na chaîne ya Télémonde TV. Alors c'est moi votre simple servante Rachel Chamalenga. Oya memela cabinet émission ya masolo oya kundula makambo oya boma na se abimisa na kati ya likulu ya molili. Pote mukili eye bape mona makambo ezana tina te ya pesa kango tina. Alors lelo na kati ya émission na biso sans oublier na pesi cameraman oya zo sala ngana bino to mona na lelo problème kendi mbote ya mingi. Alors na pesi mon cordon Jericho Betox mobala litutu na mbuntu oya lati singa drapeau alobi na nga kezala mwasi peye bakoloba. Alors na émission na biso ya découverte ya lelo to meme bino masolo ndenge nini ba komeka mpe ko expliquer biso masolo ya bilamba donc on a bilamba eza boutique d'habillement te mais eza ndenge nini elamba etongamaka po muté comme pe na nzoto boye pesi pe maboko pantalon pe pesi forme sali ke na ta pantalon na bodine na lati lelo. Alors papa na biso akomeka mpe ko expliquer biso masolo ameka mpe ko lakisa biso ndenge nini ezalaka ke mutal sombi tisi ake ko pesa ngo pa tailleur a pesa ngo forme pe bimelamba bobo sanate na ko s'abonner na chaîne ya biso ya Télémonde TV. Un peu problème kendi on me ko fungola biso caméra ba image to pour ça n'est pas papa na biso invité na biso lelo o to ko sa na ye émission na moni toze sika bilambe ezali esika mosali ezali ya papa asalaka. Alors bonjour papa. Bonjour madame. Papa comment na yo nani? Comment na M Ndoulay. M nani? M Ndoulay donc modéliste Ndoulay. M Ndoulay. Alors papa toza na kati ya émission na biso ya découverte barolando na chaîne ya Télémonde TV. Alors et quand même na chef et président comme on a Emmanuel Mambo. Musalo depuis Kala depuis 1994. Dans la première expérience. Bon, si je ne me trompe pas, ça n'a pas 26 ans d'expérience. 26 ans c'est déjà trop. Alors papa aime là le mettre na combien à mettre pour que nous ça va être bien na Congo ya mer. Pour le bien aime là. C'est na kati ya 26 ans wana. Dengo o le coach peut citer biso. Musala ya mo bandele yango ana kisha 7 ans na ba muka mususu. Mulo na nga oyo na ekola yango na Mbanzango. La Congo centrale. En 1994 na mois de février, on a démarré pour fonder le bouchon ya machine. 1994, on a venu pour apprendre jusqu'en 2006. Donc, 1996, on a cessé pour la 1996, on a travaillé comme travailleur dans Sintin. Et à Bichilix, on a travaillé comme travailleur. Alors, la Bichilix, c'est écrit maison Munene. Oui, maison ya Munene ya Maître Tino et à son âme à Tikabiso. Maison on a travaillé pendant 3 ans. Maison on a eu le maison on a London. Alors, on papa obi et ça donc qui na classe qui pour l'expérience. Bon, na joie qui ba notion na nzela ya kelasi mais mingi na évolué trop na pratique. Alors, dans la pratique on a mettre là, c'est-à-dire que yo moko c'est une esprit de créativité. Créativité ça là qui parce que place même na bana ko prendre boulot oyo même
prof wana bazalaki kosepelana makasi nayebi kasi nakoyeba mosala parce que nalingaki yango mingi eloko ya pusanga nayeba mosala oyo parce que premièrement nalingaki yango esepelaka nango efe père nanga mpe ya sonam azalaka couturier me nayekolango na maboko na ye te ayi kosepela mosala ye azali kosala puis aya kotuna ngai metie nini yo olingi obandi kosala na vi na yo série wana ntango ekokongwa na 1990 91 bane blanche bagrève père nanga avandisi ngai abikeno bulo nini kosepela nango osala na websa papa keno nga nasepela na couture na électronique abinanga nalingi opona bulo oyo yo okoki kosala sino papa nasala couture abilokola ebimi na motema na yo sala couture le conseil na opesa yo okotisa rigueur mayele volonté courage na mosala lobi na yo okozala mpe parent okozala famille na yo oyo osoutenir na nzela mosala vraiment makanisi papa apesaka ngai nasepela nango makasi mpe nasalela yango parce que dès le début ya boulot oyo ntango bandi koyekola nakoma neti nanu néglige papa ya conseiller ngai abikeno mon fils ntango ngai nao nakufi te oyeba prix ya lipa na kwanga alors nalingi te lobi na nga yo otikala kochauffer parce que nakoti bino ebele le seul mwana oyo abotami personne qui avec handicap ezali kaka yo alors nakopréféré otikala na boulot métier na motu na yo olobi otikala kofanda te na baare de bis obanda kwambe te bato pesa ngai sombela ngai kabela ngai naliaki te salanga boye sombelanga boye non nalingi kopesa nga parent na yo biso baparent na yo valeur mamba kosenga senga ezala te oyeba kosala alors na pratikaki nyonso papa alobaki na metaki yango na place c'est pour cela que lelo nabima kotika alors papa maître Azilai na kati ya mosala na oyo ngolo babekela ozwa baavantage ebele etolikalaka na badésavantage bon baavantage ebele ezali badésavantage mpe ezali mpona boulot nyonso ezalaka na 26 ans oyo osali baavantage nini okopesa biso buke bato mosusu bazala na mposa osala mwa mosala oyo ya couture mais bamonaka efutaka te bakoma oyo babisala moko ya babire kishasa bakoma oyaka babisala bamifra bambelamba alors yo etanke maître ombe na mosala oyo mais kana kopesa mpe papa oyo basala mosala oyo yo kosa balanda mpe yo basala conseil kaka nakopase mosala ya mabe ezalaka te mosala ya mabe ezalaka te sauf yo moko moto osala mosala na opesango valeur ntango opesango valeur na moke oyo ozoso oyebaka kosorganize nango ndenge okorientele makambo na yo okose retrouve bese na yo ekozala soki yo moko boye soki yo moko pena ambition eza te obebisi mosala na yo ozando kaka soki mwa 2000 francs oyebi kaka nalia na ngai mpo na yo vie esuki wana omona lobi na yo te mosala oyo eza mosala ya bien baoyo bayebi yango te basepelaka nango mpe bayeba babulo oyo eza bien métier ya liboso oyo nzambe afakolisa na mokili eza couture obosana te bana monde entier public à monde entier métier oyo nzambe asouligna liboso na mokili ezalaka couture parce que so nalobi eza couture mpona nini parce que toyaki bolumbu symbole oyo basala ya kolatisa adam likasa ezalaki symbole ya elamba mpona koyebisa bino keno oyo métier oyo bafakolisa na monde ezali couture ya liboso po tozipaka nzoto na biso alors maître bien namoni oza mayele ebele omeki mpe koexplike bandeko balandi kobosana te na kosaboli na chaîne bandanga mpe nakotama nayebi nanga teke couture ebandaka na liboso na donc commencement couture ebandaka en tout cas banda lelo nazwi vraiment inspiration ya bien alors avantage nini oyo ozwa na kati ya mosala oyo baavantage nazwa ntango nayekoli mosala oyo nazalaki parent te tout d'abord nakomi parent kaka na bulo oyo lelo
bana nanga pe bazo beaucoup makana boulot oyo ana ba santa bien ba contrôle de vie minimum eza kitoko vraiment na respectera boulot nanga oyo dès que il est matin faut na bonga mana na travailler on a habité na famille na libota vraiment ça la nga bien c'est que bana pe batanga place kana musala ou bana pe kana musala vraiment bana na ngai nanga moko te vile wana boulot oyo chiki na bango ezaka na boulot oyo c'est que futanga makasi faut le bapenda mettre en place yo c'est ba na utango loba ke boulot ya mabe ezalaka te yo mo wane gestion na yo ezala bien ozozwa mbongo gestion na yo peza mabe osi retrouver te boulot oyo eza bien bana oyo basala bakupe couture na encourager bino okota na profondeur ya koyeba boulot oyo lobi na société boza négligé te. Alors maître pour monter à bimaloko ayo lelo babenga ye maître pe na moni o dusa misa makasi oza chemise abana mibali osala oyo eza chemise homme yango ozomona na obeta ba art oyo oyo eza inspiration nga moko nazobeta mokolo elamba oyo ayebisingaka kilometre napesi yo modele te salelanga kaka eloko oyo ekosepelisa ngai na fete alo bainspiration oyo naobetango parce que eza nanu inachevé nanu esili te soki boyaki na ntango elingaki esila bokomona so ekosenga mpe bozonga ntango ekosila esala publike bien bamona mpe makambo ndenge ezali baindusi ezali problème ezali keno eloko na ya na pokoso na na matériel mpena ya bien te maître wana tolobela ngo mbala nsima wana toza na kati ya masolo mpo bato bayeba vraimen mosala oyo osala alors namoni elamba oyo eza liputa na kati awa eza tisi po explike biso nkombo ya tisi oyo nini na liputa oyo eza nini oyo eza liputa oyo eza tisini yango tokoma komélange na liputa epesa décor ya bien parce que moto aolata asengi eza ebima mpena décor mpo esala ye bien. Alors otongela mpe bamario baza na posa ya mariage coutumier bafille ya collation oui bayaka bato ya collation bacouple mpe bayaka bamariage coutumier bayaka nasali baart basepeli meme bainvité basepeli. Alors papa nanga obi osali 26 ans d'expérience na 26 ans d'expérience on a tobeta masolo ti to solo eloko nini esali ke osi retrouver ka place oza po lobi ke no bata la place oza te eza kaka mayele tant que moto aza na mayele eyebanaka mpe kaka na misala mayele eyebanaka te na kati fo ebima esala misala bon na ndenge oti oloba nasali boulot oyo pendant longtemps suis na se retrouver toujours na kati ya esika oyo problème na nga ezali keno awa mpe na clientèle ya makasi esika na vandi awa moyen na construire eza te parce que batiki entrée ya parcelle bato balingi kaka nazala awa mpo na clientèle na nga eza makasi. Alors par exemple opesi biso eza mpo na parcelle mais awa ofutelaka to ozoka kotonga mpona na tanda bon nafutelaka naza locataire. Alors pourquoi hangar ezaka ya bato likolo nazo sika question na nga po bato bazolanda mpe ba comprendre que maître aza na mayele mais état oyo ezali sombula ebandi des fois mona te ke mai ekota vivra nde badifficulté mpe ezalaka mpona mai surtout mbula so ebeti mais nakoki koloba na part wana nga naza personne va avec handicap boulot oyo nayekoli yango mpo esunga ngai na dérangeaka bato te ekosenga l'état congolais atalela biso mpe makambo oyo parce que tomona yango meme bapaye ebele bapersone va avec handicap bazalaka sécurise bazalaka bato mo banégligeaka bango te bapesaka bango mpena mwa bamakambo bien alonga na basenga bato lokola biso l'état congolais fa soutenir bato lokola biso bapersone va avec handicap mpona minute oyo nga nakopesa l'état nanga soni te ke navandaka na bakoin mo boye nasengaka naofingisa l'état na nga fo napesa l'état na nga valeur alo na valeur oyo napesa l'état na ngai il faut l'état pa soutenir ngai bamateriel ya bien akoki kolongola nga na esika oyo nazwa esika mo ya bien mo bafinancer mo bien nafanda esika ya bien mpona kosala na nga ndenge elongo bani na kati ya émission na biso ya découverte omeki mpe lisusu
biso masolo ya mosala na yo ndenge obandelaka ici. Alors namoni kaka ke oza na machine moko nde outi oloba na mosala nde outi olobaki leta atalela yo likambo problème ya bamashine nde eza a moko olobi ke oganyaka oseko tuvaka na mbongo omoni okosala mpe économie na mbongo wana okosala économie mosombela mpe machine mpo edako déjà vivre na bana. Merci pour la question wana. Yango na otako lobake no musala o eza musala mo malamu soki gestion na eza bien. Problème eza nini? Nazwaka mbongo. Mbongo wana yango ezo dépendre ngai na soutenir bana na ngai. Bana na nga baza na complexité des fois baninga na bango. Bana na nga bakola kitoko ndenge esengeli bana bakola. Ndenge bana bakola ndenge bana na nga pe bakola. O etali machine moko capacité ya kosomba machine ya bien vraiment ezate mbongo ya moins de vivre na bana ezangaka te yango na osenga keno l'état congolais soki akotsanga maboko ekosala epe bien parce que nayokisaka soni te nde na telemi boye nana s'il vous plaît naza na peki na nga oyo mpona kolakisa bino keno naza personne avec handicap alors soutien ya l'état congolais kosalanga bien baye oyo pe baza na makoki bamoni keno mndulai utirie na biso ya Congo chasa te ya Congo ekosala bien parce que wana nozweke kaka na valeur ya mboka na biso tozo soutenir Congo na biso na misala la place de Senga. Alors, va soutien la mieux ça la bien. Hôtel la machine, ça d'abord. Il a fait de 10 ans déjà. Dans 10 ans, vous mettez la machine 10 ans. Je m'en ai essayé les couleurs. Donc 10 ans. 10 ans. Alors, maître, na kati sina biso deuxième mission de couvert de beta ma solo belé vraiment. Alors, tu as une machine au bateka en combien? Bateka en $150. 150 $. 150 qualité ya bien 150 $. Pour na ba couture pour na beta ba couture oyo faut qualité machine ezala bien mais ba machine oyo ekomi mo un peu démodé ça ba ancien modèle lelo monde évolué na ba industriel ba machine ya piqueuse wana yango nde lelo ekomi kokota na ba télé pour na kosala pe na ba art bien souci na ngeza ndenge nini soki nazwi machine susu ya bien bosoinga na machine ya bien bato baza na mosolo bozolanda ngai l'état bozolanda ngai soki nazwi soutien ya ba matériel ya bien souci na ngezali natika la kaka te kozelaka mutu akenda sombela mba aya na salela ye souci na ngezali na créer ba art on a ça na mutu oyo banda na yekola couture ba art mususu na créer yango te eza nango na katsa mutu dona créer yango nazwa maison na kota na vitrine peuple congolais yaka esombaka et ça la bien pena ko betango ba griffe ya mndulai vraiment ba griffe ya mndulai ndo beta on a kati la mbanda na obeta c'est que ozama yeli oui griffe ya mndulai yango na obeta pena po bato baya basomba pena balata pena do maison moko ya bien vitrine ezali na kota ba biloko wana na kati bato bazoya kosomba eza biloko ate to ko bando somba ga biloko euti soki wapi non biso pe to wana mayele to créer mayelo ezana katsa mutu na biso bato pe bazala sanctifié. Alors maître toute une machine oyo eza ya courant électrique to sala on kama mako machine oyo eza mécanique donc ça fonctionne avec mécanique na yo mona ki ko travailler on a trop de mécanique na aussi c'est lamba nokité na adapter yango na tcha eloko na sima babengi moteur na adapter yango na électrique eza machine mobo eza wa double sim parce que ta kurekei na tchaka na mécanique on a évité problème te na client to cliente. Alors na mona ba machine msusu ya DG électronique ko yo préféré o bo adaptaka yango o ya ba adaptation pe fo ezalaka mais industriel wana fo ezalaka pona indusa pena ba couture ya bien parce que industriel vente sa couture ya ko telemate industriel vente sa pena couture batu bazo sepela
dona pena na posa pena ba créativité moko boy souci na za nango mais moi limite ezali par rapport à matériel. Alors maître, na kati ya 26 ans wana tobeta masolo. Na kati ya 26 ans on peut se ka ba avantage oyo zwaka. Alors ce que eloko nini esala ki na kati ya 26 ans wana oyo ba toujours na obtenir na musala na yo po biso lelo tokoma soki na sala na nga littéraire na keke na sala journal les osimba te na bina tika na ko monter kama tembe. Mais yo moni ke Hollande ki conseil ya papa na yo po kendela ki nango classe ezale simba ki to zaika na confiance ke ko simba. Ndo le biti lelo na 26 ans. Alors il se biso ba momo le kanaki nango wana ba passe ni omonaki o expliquer ngo pour nous fortifier bato oyo bazolanda biso na chaîne ya Télémonti. Ba passe ba souffrance ezalaki na koyekola na ngai mpona koma boye souffrance ezali so nazo expliquer bato souffrance ezalaki ntango nazoyekola parce que place na bana ovanda mpona prendre boulot oyo moi bankope ezalaki mais lokola nalingaki mosala oyo nakomisaki yango ati na suka nabike non kileke soit difficulté mais ngai boulot oyo nakomisa yango ti na suka fo nayeba yango alors nazalaki mpe na miso mpe nzala mais na mati kaka na ketchik souffrance ndenge na ndenge misusu mpe eloko akolia ndenge ezozala te banini naki atele naki pratique mais lelo oyo nayebika mosala moto alors bato bazolinga kosala boulot oyo to baboulot kaka oyo etali keno bamétier boza toujours na courage kande na ota koloba kosala baboulot boulot oyo okende sika nyonso okende ekotika yo te boulot oyo nazala nakolamuka ata na 100 francs te sui na ye kaka nazanga kozwa mbongo te oyo esengaka keno nalia namela nalata kitoko tala ndenge nazali mpe eza nde na mbondeka ya couture nde na bimi boyaka couture na bimi eza couture nazala propre ntango nayamba baclient na ngai to bacliente na ngai bamona mpe kendo couture aza présentable nakokomitika te oyo elekaka wana eleka lelo eza susu oyo nga naza lelo alors naninga kozala propre esika mosala ndenge na ota koloba keno bato ebele oyo bakanisaka keno kobotama personne va avec handicap kobotama na défaut moko boye quelqu'un bakokanisa lokola balimite na vie baza complexe wana balongola bayeba mosala bayekola mosala bosala mosala oza mutu lokola mutu nyonso travailler oza mutu lokola mutu nyonso soit défaut na otiango pembeni tala par rapport ya défaut na yo eloko nini oyo nakoka kosala par rapport ya défaut na nga okoki kosala parce que naleka ya mosu mpe na nzela namona baninga na ngai bazosengasenga bazolelalela biloko mwa bongo esalaka nga bien te voir même nga moko na personne avec handicap lokola bango mais suis naza nango na poche na kanga motema te napesi bango mais toujours naencourageaka bango kaka bayeba mosala. Ok, alors bobosana te na kosabone na kati ya chaîne ya biso ya Télémonti TV oyo quand même na président na yango ya biso mpe na yango Emmanuel Mambo Gela. Alors kolakisa biso na mamoko oyo toni kasi to batala po bamoni kaka elamba eza na inachevé eza ndambo namoni awa oyo eza nini nasali yango te na garda yango na kati soki nabimisi yango natie na table nabiki baprogramme na nga na kosala babiloko ezalaki déjà pousi depuis weekend oyo ebimaki alors oyo nazomonte j'espère entre lelo olobi eza déjà ya kosila. Ok, maître tobeta lisolo mpo lobi awa na kati ya mayaleti na yo oza na babilamba oyo obomba te mais tant totambola bamaison mosusu akuti po tokendaka mpe obongisa bilamba ti omona moto atondi tala na bilamba ebele azokosa yo yaka lobi kuna okoya bona azalaki na bilamba ebele ntango sikoyo yo omonaka bongo maître esalaka oyoka na matoni bamaître baza bescro esalaka ndenge wana mpe esalaka nga susi makasi ya kobengama
couturier aza esalaka mpe na mpasi mais eza yo te eza nde bazofingisa mpona yango wana esalaka mpasi donc esalaka vraimen mpasi mais conseil kaka ebandi na biso nyonso nanga moko naa na kati alors ntango toyambi client to cliente befort fo tosalaka yo kosala yango oui befort tosalaka donc nga ba yo kosala yango so moteni lambo omisi tiki momo te wana esekomaka te elingi naloba boye koumisa se produit soki nalobi mpe naumisaka te bato baondima te parce que naaka couturier mais loko nani naloba boye andake biso bacouturier andake biso bato baartiste bato baart alors conseil wana eza mpe nga mpe naa na kati tomeke mpe kochange nga mpe so naa na badefo wana tomeke mpe kochange soki oyambe eloko ya moto tosala yango mpe na lombangu ekendeke non pas ke no atele ezalaka étouffe oyo aye ozo recevoir mais obimisa te eza mabe fo public esepelaka mpe na minimum respect ya travail. Ok, alors motuna nanga mosu ezaki eloko nini yango esalaka te omoni kaka topesaki mbongo na biso napesi mbongo nanga na elamba nanga alo ekokomi na suka osisi elamba te oyemba moko zwa elamba na wana mbongo na ozongisela motu mbongo donc ondimaki monta wana okomi elamba na tongo yango na $50 yo nasengoka $15 apamba ma owumisa elamba ka ndo outi oloba siko na suka nango otikeli nga elamba ndambo esila te obwakeli nga elamba na mbongo wana eza bacouturier oyo baopesa mosala na bango valeur te ntango oyambi moto ayelo eloko yo nde artiste yaye koluka yo ocreye alo yo nde koyebisa ye keno art nanga oyo eza otan boyokani na motu soki boyokani na motu te vite na place bosala baéchange de parole vite ye te ake ayer mais ntango yo oyambi ye opesi prix na yo respecter mosala no par rapport ndenge okorendre ye service eza te kozwi mwa 2000 na ye mwa 3000 na ye mwa $10 na ye après lobi obanda koloba lisusu keno nasalaka modele na $50 motango ayaki na elamba falo yebisa $50 falo yebisa ye na place obanda olobele balangage ya mabe aza client babokolaka ye lelo aye osaleli ya sepeli apesi yo mbongo yo po sauve ye mpe place akokende baolula ye aoyeli oso baclient konomi bateli ekolaka bongo aoyeli baclient bamarché mpe koya voilà do alors tomeke mpe kopesa baclient na biso valeur nde toyekoli yango toyekoli mosala boye eza te na bandozwa biloko na ngai na bandosala kaka faut toyekoli bato baya de part et d'autre bato baya kosasa babulo basepela na mayele na biso oyo ezobima na mitu na biso. Ok, alors bandeko balandi tokomi na suka ya biso na biso boyoki conseil nyonso oyo bapesi epa mettre ndemani bino mwa mwasi oyo otongaka yo mwa mobali ozalaka insolent oza insolence devant baclient oyoki nde baexplike biso na kati ya mission na biso ya découverte. Alors maître tokomi na suka okopesa conseil moko ya mokuse mpona baétape nyonso oyo bakokonsala mosala te opesi mpe conseil mpona bapapa opesi conseil mpona bato basalaka mosala mpona lokola yo. Conseil na opesa na obanda mingi surtout na bapersone avec handicap nga pena parce nga nde naza bongo conseil nanga ezali bazwa courage oyo eza ane ya sika toza na debu boyekola babulo bandeko na ngai bapersone avec handicap ya basi to ya mibali boyekola bulo tala defo na yo tala mosala okosala soki omoni kino temps eza te ya koyekola bulo luka mwa eloko moko ozalaka okipe mwa ligablo mwa nini oyo arate koyekola métier mwa ligablo ozalaka okipe conseil na kopesa na bandeko na ngai oyo baza mpe bapersone avec handicap te cher bandeko na ngai mes chers amis bolukaka vie sino te bobando finga l'état congolais lelo to changer président lobi to changer président tozo se retrouver te oko se retrouver comment du matin au soir na ndako du matin au soir yo tsekiti na balabala bakita bamata ozomona non travailler yango nde lokumu tokopesa na l'état congolais na biso asepela
tant que vous travaillez et vous savez l'État qui toque contribution nous sur Roya ya mboka qui danse nous sur Roya to kosomba yango pour moi dans la trésor public il faut que ça on a mon abandé qu'on a bazata na défaut voire même ngana personne avec handicap mais ba ya tolé ngai mais mutaza personne avec handicap te azo tolé personne va avec handicap et ça n'a raté on a on bandé yangwana bato baza personne avec handicap te beau créer peu d'activité, to créer peuple congolais à la occupé, créer le comment boy au salaka, aux salaka il y a critique, au gouvernement et bimina se pele nangote, yo au sana gouvernement ni, yo kanisi que nos choki misala lelo et au misala ben vertisseur baya bani, mutu nyo sauté à au sala na compagnie, mutu nyo sauté au côté parler du peuple na parlement, non. Babi, toutes les catégories confondues, Babi, boulot tout, faut que ça l'aille. Mécanicien, as important, tailleur, charpentier, maçon, cordonnier, chailleur. Faut créer créativité, on a fait ça là. Nous avons un peu de peuple congolais, bolongola, qu'on a trop focalisé, il y a un prêt à porter. Soke na zandu batise za ya kitoko batise za ya kitoko boya bosomba batisi boya na yango na créer ba art awa tozali na veni Timasi Timasi na commune Bandalungwa Timasi croisement marché Baluba bomona M-Doula ya zana ye awa moto pamba mais boulot alors M-Doula peut se numéro de téléphone maman numéro na ya téléphone ezali 0 89 74 84 394 089 74 84 394 bae oyo bakobenga ngai na koyamba bango ba oyo bakosoutenir ngai vraiment na oza toujours de cœur na bango pe na kobetela bango ba art oyo ezaki no basala pib ya griffe ya M-Doula alors ba dédicace ni to comme la suka émission na mission bon ba dédicace na ngai na pesi nanu bayer na ngai ayambanga kati na sika oyo papa Bosco Mikobi sika zali vraiment bambote ya to ayamba ngai tovanda année de cœur si lelo ba dédicace na ngai mosusu ezali mpona bana na ngai Shadrach et Christian Kiala Shadrach Kiala le Jogo Christian Kiala mwana na ngai liboso aza Jogo ana première division azo bosser bale na top mwana na ngai mibale ye wana Shadrach Kiala azali Christian Kiala Zali, vraiment, na sepeli makasi, sans oublier, hein, master nangai approche nangai, na robo sanate Abel Munono, babisu na saliga fazong sarangai, suna saliga fazong sarangai tendulai, maîtrise à l'envers ba client, sur le kitoko néo sa boulono kitoko batiba sepela, to sepela pose à la propre, salanga bien, Abel Munono, yena obetela ST poaza pena. Panzi nanga pena eleye lengai do swinga na problème na minute so belle mino na problème donc na sepela na massa nanga on a vraiment toujours de cœur na sepeli pe kopesa pembote na Mozande Mampuya le grand chauffeur na Bandal na Red Chibango wana chef ya parking ya Chibango babi volant amema ba remorque amema ba bisa milai amema bakara masanga do wana kutilobela kete o ba splitter ba 207 wana za lokola ba vélo pa na ye moi sina ye mama koko bambote na bino ya trop na pesi famille nanga libota nanga tout bambote sika bakenda bazali bazo évoluer bambote ya trop public bureau et $, semi Patrick Dinanga vraiment bambote na bino ya trop mama tete balobi mama wana za pembeni na ngai yenda sala ngai na zala en cas de nzala na kotaka cheye na liaka vraiment na sepela na makasi moi pilipili la poussière ezanga raté na moi musuni na ngango tshela ngaka kapokala tout fona lia. OK, merci beaucoup bandeko balandi na kati de émission na biso ya découverte bobo santé na ko s'abonner na chaîne na biso ya Télé Monde TV oyo quand même na papa Emmanuel Delors Mambu na PC ba moto ebele makasi na PC pe ba to nyonso ba mekaka kopesanga ba conseil ba oyo balemati na kopesanga ba conseil basalanga ke na telema loyo liboso na kino na simba micro pe na loba na pesi chancel monde
mbote napesi Amanda Manisi mbote napesi mon cordon Jerry Kobetox oyo alatisi nga drapeau napesi Ursin Batika oyo aza réalisateur mbote sans oublier Paulin Mukendi ya Paulin oyo alobaka na nga apesa nga ba conseil alimba nga tata na siliki afungolela nga ka caméra alors napesi Abel Minono mbote ebele makasi na sepe ndenge na assistance na ye ya lelo.